Bonjour, bonjour la Chine, bonjour ba tongo elamu na bino. Nayebi ki tongo eza makasi. Mère Fashion na bino apesi bino ba mbote. Na bao bazoke misala na se ya mbula, biso awa na Nantes mbula ezobeta. Bao pe baza ya moi, bo profiter na moi. Merci la Chine na bolingo na bino boza nango na Carine Mokonzi. Bozala calme, tozala calme. Nalobaki boye, dernier mot eza epa Carine. Dernier mot eza epa Carine. En tout cas la Chine babimisela babimisela Carine ba chive basalela ye ba mille emission eko changer Carine Mokonzi te. Eko changer Carine Mokonzi te la Chine. Eko changer Carine Mokonzi te. Bango wana bayebi eloko basalaki, bayebi eloko pe bazosala. Bayebi so tosali boye tokozwa mbongo, soki tosali boye tokozwa actualite. Mais sikoyo Carine Mokonzi afuli bango. Carine Mokonzi afuli bango. Internet ezalaki ya kokauka mpenza lokola likayabu na, na motalaka. Donc na minute oyo Carine atie actualité na kati ya internet. Bandeko botika bango na ba profiter. Bokoswana na bango po bokoganye nini? Po bango bazo gagner eloko. Sikoyo biso to gagner nini? Biso toyaka koloba po tosepelisa la baronne. Biso toyaka kopesa actualite po na kosepelisa la baronne. Botika bango ba profiter na actualite oyo bazwi mikolo oyo. Eloko nazo comprendre te bino la Chine. Pardon la Chine bolimbisa bino batu botindelaka nga ba lien ba lien mosusu botindela nga eseleka ya kala boza na retard ya kotalaka makambo oyo boni parce que ba lien botindelaka le même lien bozotindela nga ata 10 fois le même lien bozotindela nga ata 10 fois mais nga nalobaki nafongolaka ba lien te soki lien ya Karine Mokonzi nakofongola Mais ba lien wana botindela nga c'est le meme makambo yango wana bozo multiplier tout le temps botondisa carte mémoire na nga ba video botindela nga esi eleka eza ya nouveau te eza ya sika te botindela nga ba video Karine Mokonzi aza na live oyo azoloba ye moko mais oyo asala oyo bato basi basala Bazo multipliaka les memes videos bako salela mutu, mutu mosusu asaleli asali version mosusu, les memes videos mutu mosusu asali analyse ndenge mosusu, les memes likambo mutu mosusu ako sala analyse mosusu. Ngai epa na ngai eza nango na impact te parce que eza les memes likambo ba multiplier mutu na mutu na façon na ya koloba. Ngai naza ngai na besoin na yango te. Silence na ngai eza te parce que nakimi Carine e mais nalobaki na bino chaîne eza ya la baronne nasalaka selon ya Carine Mokonzi soki aza na eloko ya kosala nde wana biso toye toyaka toswana na bambembe hmm? toswana na bampuku toswana na bampese toswana na banzombo ngai na oswana na banzombo te La Chine meme si bolobi motema ezo swa bino eh pardon mais awa ezalaka likambo ezalaki babimisi ba audio ya Carine est ce que eza première fois baobimisa ba audio meme so babimisi ba audio meme so babimisi mutakala na ye mais Carine azokoma ka na Hollywood azokoma ka au top Sikoyo eloko nini bozo panique tozo panique c'est comme bozopekisa babimisa ba audio babimisa na bango ba audio babimisa motakala ya Karine babimisa songisongi ya Karine babimisa kotonga Karine babimisa nyonso atongaka la Chine babimisa on s'en fout voilà la Chine nasuki wana parce que namoni nazoloba nazoloba mais bozoyoka te nazoloba botindelaka nga ba lien wana te. Voilà, nasuki wana. Ba bonne journée na bino. À plus tard. Simer Fashion de Nantes officiel. Bye.